pouvez acclamer pour le Seigneur. Acclamons pour Jésus. Amen. Amen. Élève tes mains. Tombola maboko na yo. Élève ton cœur. Tombola motema na yo. Élève ta voix. Tombola mongongo na yo. On va adorer le Seigneur avec la chanson de Moïse que le prophète Chidi chante chaque fois. Tokogumba mela nzambe na loyembo oyo ya ndeko Moïse oyo prophète Chidi ayemba katango nyonso. Amen. Amen. Pendant ce temps, toi élève ta voix, commence à rendre grâce à Dieu. Yo banda kozongisa matonde pa ya nzambe La na tango Bible dit nyonso. mieux vaut la fin d'une chose Bibiliye lobi malamu suka ya likambo. que son commencement. Yango eleki ebandeli na yango. Bénis le Seigneur. Pambola nkolo. Rends grâce à Dieu. Zongisa matonde pa ya nzambe. Nalonga. Nalonga. Rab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 a. Yotobobo sheke mene mene mene. Rabababa. Elekinga mayele. Esalinga kobanga. Jésus. Ainakene Oh, appuyer. Oh, Sika kangaye kuke ya satana na bomo ina etelema, nalonga e. Zambe ya lola e nalonga e. Oh, nalonga e. Zambe ya lola e nalonga e. Salanga nalonga, Zambe ya lola e nalonga e. Salanga nalonga, Salanga nalonga, Zambe na lola e nalonga e. Salanga nalonga, Salanga natonga le Zambe na lola e nalonga e. Salanga nalonga, Salanga nalonga natonga le Ora baba. Yotorobo shaka. Salanga nalonga, Salanga nalonga Zamba bomo, Zambe na lola e nalonga e. eleki ngamaye, esali ngakobanga, aina kende kowapi, Nazongi naliziba. esika nazwaka makasi, esika nazomaka ya sika, kama ekuke Ya ya satana satana e. na bomoi nanga Etelema, etelema, nalonga e. Zambe ya lola e salanga nalonga Zamba tongo Zambe na Lola e nalonga e. Sala mikamana kazina ma Yesu e Salanga nalonga e. Zambe na lola e nalonga e. losambo ne mobanga Merci. ekosilisa Merci. oyo Tombo na maboko. Loba nsima nanga Yahweh. Yahweh. Oye komama. Oye ekomama. Ekomama ponanga. Ekomama ponanga. Yahweh. Yahweh. Oye komama. Oye ekomama. Ekomama ponanga. Ekomama ponanga. Mutu moko te. Motu moko te. Aza na pouvoir. Aza na pouvoir. Aza na makoki. Aza na makoki. Ya kochange Ya yango. kochange yango. Oye komama. Oye ekomama. Ekomama ponanga. Ekomama ponanga. Yango na komona. Yango na komona. Yango na kosimba. Yango na kosimba. Élève ta voix. Tombola mongongo na yo. Kopima nazopima awa. Kopima nazopima. Yango nazokende mona. Yango nazokende Oye mona. komama ponanga. Oye ekomama ponanga. Oye komama Oye ponanga. ekomama ponanga. Esi ekomama. Esi ekomama. Jésus. Yesu. Rabababa. Alléluia. Ce qui est écrit Oye ekomama. est écrit. Ekomama. Ce jour-là, Mokolo wana. on est allé vers Pilate. Amen.
On est allé vers le centenier bakendaki epai mpenza ya mokonzi ya pour lui basoda dire, mpo na kolobela tu ye n'as pas le droit d'écrire. yo oza na ndingisa te ya koloba Il est d'écrire le roi des Juifs. ya kokoma ete mokonzi kumu ya bayuda Change-le. bongola yango Change-le. bongola yango Le centenier a dit, mokonzi ya basoda alobi je ne peux pas changer akoki te kobongola parce yango que po ete ce qui est écrit oyo ekomama est écrit. yango ekomama Personne moko te ne peut changer akoki ce kobongola qui est écrit. oyo ekomama Ce que Dieu a écrit pour ta vie. oyo nzambe akoma mpo na Ce bomoi que na Dieu yo a dit pour oyo toi. nzambe aloba mpo na yo Cela reste comme ça. yango wana etikali lolenge wana Personne ne peut le changer. moko te akoki kobongola yango Au nom de Jésus. na kombo na yesu Rababababa. alleluya Yontorobo oyo shaka. ekomama esi ekomama Rabababa. moko te akoki Au nom kobongola de... jésus Oui, iyo il est le Dieu azali nzambe qui change oyo abongola l'eau en vin. mai na vino Oh, loba simananga. Yahweh, yawe de la prophétie. de la prophétie Loba de la prophétie de la prophétie à l'accomplissement. à l'accomplissement Na tongo alelo. na ntongo ya lelo Kobima nazobima ah. kobima nazobima awa De la prophétie de la prophétie à l'accomplissement. à l'accomplissement Kobima nazobima. kobima nazobima awa. Makambo changé. makambo echange Oyo ezalaki elaka. oyo ezalaki elaka Oyo ezalaki maloba. oyo ezalaki maloba Kobima nazobima awa. kobima nazobima awa Bongwana. bongwana Esalema. esalema Esalema. esalema Elongwa maloba. elongwa maloba Elongwa elaka. elongwa elaka Elongwa makomi. elongwa makomi Elata elata nzoto. nzoto Allez, commence à prier. elata nzoto kobima Jésus. nazobima awa Jésus. oyo ezalaki makomi Jésus. oyo ezalaki maloba Rabababa. elongwa maloba Tu ne parles elongwa pas en vain. makomi elata nzoto De la prophétie kouta na à lisako l'accomplissement. kino na De kokokisama la prophétie kouta na lisako à kino l'accomplissement. na De kokokisama la prophétie kouta na à lisako l'accomplissement. na kokokisama Jésus, yesu pour ma vie, mpo na bomoi pour ma santé, mpo na bokolongo de na la nzoto prophétie kouta na à lisako l'accomplissement. kino na kokokisama Rabababa. Alleluya. Yotobosha. Alleluya. Kouta na kozela lobiko. Amen. Nasimba lobiko. Amen. Kouta na kozela libala. Nasimba Yambaloyo. libala. Nazela susute. Amen. Ndenge toyokaki. Alleluya. Zela yango. Yambaloyo. Nazela te. Amen. Nazela te. Amen. Rabasha. Yambalo na Yotoboka. zelate. Yambalo na Yeba simba. baba. Yambalo na Onote. mwana. Jésus. Bien-aimé Satana musala na ye kotelemela. Mm. Kotelemela. Amen. Oyo nzambe alobi mpo na bato. Amen. Ozomona te ti lelo pourquoi Satana bato na ye bazotelemela. Bible elobi tout ce qui se lèvera contre vous Ba nyonso bakotelema mpo na ntina na bino. tombera. Bakokweya. Tombera. Bakokweya. Loba nsima na nga yo nani Yo nani? Satana Satana. otelemela Otelemela. kobongana nga Kobongana na nga. ntongo ya lelo Na tongo ya lelo. kweya Kweya. kweya Kweya. nyonso ya bandoki Nyonso ya bandoki. ya Satana Ya Satana. oyo etelemela nga Oyo etelemela oyo nga. etelemela libota na Oyo nga etelemela libota na nga. ekweya Ekweya. yo nani Yo nani? yo nani Yo nani? oloba nabonga te Oloba na bonga te. esika nzambe alobi nabonga Esika nzambe alobi oloba na bonga. nabala te Oloba na bala te. na ntongo lelo Na tongo ya lelo. kweya Kweya. nakwesi yo Na kwesi yo. nakwesi yo Nakwesi yo. alekende kokweyisa Na ye kwesi yo na kombo na Yesu. Na tongo ya Au nom lelo de kweya. Jésus. Na tongo ya lelo oza kweya. na droit te Amen. Oza na ndingisa te. Kweya na kombo na Yesu. Na tongo ya lelo kweya. Na tongo ya lelo kweya. Yo nani Je ne olobanga na t'attends bonga pas. te. Nazoyoka yo te. Yo nani olobanga na Fais-le bonga te. tomber. Okweyi. qu'il tombe Akweya. qu'il tombe Akweya. que tous les obstacles Tika ete Ce babibaka nyonso. matin, Na tongo na lelo. tombe. Ekweya. qui s'opposent Oyo etelemelaka. qui s'opposent Oyo ezotelemela. à ton élévation Na etombwama à na ton yo. épanouissement Na kofongwama na à yo. ton mariage Na bakwela na yo. tombe Ekweya. sous ton pouvoir au nom de Jésus Na kombo na Yesu. Rabababa Alléluia. Rabababa Alléluia. au nom de Jésus Na kombo na Yesu. au nom de Jésus Na kombo na Yesu. pour rabasser Alléluia. Yontoroboka Na kombo na Yesu. Rabababa Kweya na kombo au na nom Yesu. de Jésus Na kombo na Yesu. au nom de Jésus Na kombo na Yesu. au nom de Jésus. loba nsima na nga yo Satan Yo Satana. oza na droit te Oza na droite. oza na droit te Oza na droite.
ya kokanga oyanga. ya kokanga oyo ya ngai. Oza na droite. Oza na droit te Ya kosimba ya oyanga. kosimba oyo ya Na ngai. tongo lelo. Na tongo na lelo. Na pesi yo mitindo. Napesi yo mitindo. Kanga bisaka. Kanga bisaka. Oza na droite. Oza na droit te Ya korenye na vie na nga. ya korenye na vie na Yo nga. molimo ya celiba. Yo molimo ya celiba. Yo molimo bokauki. Yo molimo bokauki. Yo molimo malade. Yo molimo malade. Na tongo Na lelo. tongo ya lelo. Na pesi yo mitindo. Napesi yo mitindo. Ale kanga bisaka. Kanga bisaka. Ale kanga bisaka. Kanga bisaka. Tika sante na nga. Tika sante na nga. Kanga bisaka. Kanga bisaka. Kende. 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 Na bengani yo. Na bengani yo. Allez, commence à les Na chasser. bengani yo na kombo La na Bible Yesu. dit, Biblia ezoloba. ils chasseront. Amen. Ce matin, Na tongo na lelo. chasse Yeba. au nom de Jésus. Na kombo na Je Yesu. te chasse. Nazo bengana. Toi, pauvreté, Yo bobola. libère ma vie. Tika bomo Je inanga. te chasse. Na bengani yo. Toi, maladie, Yo bokono. libère ma vie. Tika bomo Je inanga. te chasse. Na bengani yo. Tu n'as pas le droit Yo zana de ndingisa régner te. dans ma vie. Ya kodondo na Au bomo nom de inanga. Jésus, Na kombo na je Yesu. chasse. Nazo bengana. Je chasse. Nazo bengana. Na kombo na Yesu. Bengana. Na bengani na kombo na Yesu. Robasha. Yo diabulo sana Nyotoboka. muyate. Osana esika te. Rabababa. Osana makoki te. Robobobo. Yo bobola. Yo nyonso ya Yekemeleka. seliba. Nyonso ya masumu. Nazali kobengana yo. Nyonso ya maladi. Nazo bengana yango. Na kombo na Yesu. Osana mitindo Au te. nom de Jésus. Toba na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na bengi moto. Na bengi moto. Eli abengaki moto. Eli abengaki moto. Moto kitaki. Moto ekitaki. Nga pe sasa ipi. Nga pe sasa ipi. Na bengi moto. Na bengi moto. Moto na nza. Moto na nzambe. Ekita. Ekita. Na libota na nga. Na libota na Na ngai. ndaku na nga. Na ndako na ngai. Nyonso oyo eza ya nzambe te. Nyonso oyo eza ya nzambe te. Ezika. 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 Feu. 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 Ale tinda Na moto. tie moto na kombo na Yesu. Au nom de Nyonso Jésus. oyo eza ya nzambe te esika J'envoie moto. le feu. Nazotinda moto. J'appelle le feu. Nazobenga moto. Na bana na nga. Amen. Na beleli moto. Amen. Na ndaku na nga. Amen. Na bengi moto. Moto. Etumba. Ezikisa. Ezikisa. Amen. Nyonso ya satana. Amen. Nyonso ya bandoki. Amen. J'appelle le feu. Nabengi moto. J'invoque le feu. Nabeleli De l'arme moto. de victoire. Amen. Que tout ce qui est du diable Nyonso eza ya soit diable. brûlé. Ezika. Moto na kombo na Yesu. Nyonso eza ya nzambe te. Na ndako na yo. Na mapingano elonga. Na ministère na yo. Ezika moto. Ezika moto. Moto etumba misala ya satana. Etumba nyonso ya blocage. Etumba freinage. Etumba instabilité. Etumba nyonso ya kozanga kokende liboso. Ezika moto. Moto. Misala nyonso. Oyo moyini asalaki. Butu eleki. Liboso ya ndako na yo. Na kati ya lopango na yo. Ezika moto. Ezika moto. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ezika moto. Misala nyonso. Oyo ezoluka kolanda bana na yo. Ezika moto. Oyo elingi détruire Que vie le ya feu bana. descende. Ezika moto. Que le feu Tika consume. ete moto ezikisa. Au nom de Na Jésus. kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Loba lelo. Lelo. Eza lelo. Eza lelo. Na obima pamba te. Nakobima pamba te. Kobima nazobima. Kobima nazobima. Na lipamboli na nga. Na lipamboli na ngai. Kobima nazobima. Kobima nazobima. Na oyo nzamba pesanga. Na oyo nzambe apesa ngai. Oyo nzamba pesinga. Oyo nzambe apesi ngai. Eza yanga. Eza ya ngai. Yanga. Yanga. Eza yanga. Eza yanga. Mutu moko te. Moto moko te. Aza na droit. Aza na droit. Ya kozwa oyo yanga. Ya kozwa oyo ya ngai. Na tongo lelo. Na tongo ya lelo. Nyonso yanga. Nyonso yanga. Oyo bayiba. Oyo bayiba. Oyo bazwa. Oyo bazwa. Ezongelanga. Ezongelanga. Kobima nazobima Kobima awa. nazobima awa. Nabima na yango. Nabima na yango. Na kombo na Yesu. Na kombo na Allez, Yesu. commence à prier. Na kombo banda kobondela. Na tongo na lelo. Kobima nazobima awa. Nabima na oyo ya ngai. Nabima na oyo yanga. Oyo yanga nyonso bayiba. Oyo yanga nyonso bamema. Oyo yanga nyonso babomba. Na tongo na lelo. Kobima nazobima. Nazobima na Oyo oyo ekenda. yanga. Na kombo na Le Yesu. voleur Oyiba yibi. ne vient que pour voler, Yayaka kaka pona koyiba. ne vient que pour dérober, Ayaka kaka pona koyiba. égorger Pe koboma. et tuer Pe koboma. tout ce qui est à moi, Oyo nyonso eza qu'il a yanga. volé, Ayiba. qu'il a dérobé, Oyo penza zwa. que cela me soit rendu. Yango wana ezongisa Au mbele nom ya de ngai. Jésus. Na kombo na Au Yesu. nom de Na Jésus, kombo na Yesu. Rabba Sheke Meneka. Alléluia. Ezonga na kombo na Yesu. Nyonso moyinya iba. Ezonga na kombo na Yesu.
nyonso moyini amema ezonga na kombo na Yesu. Oyo nyonso amema santé na nga, misolo na nga, musala, mariage, Ayiba. kobota, beauté Oyibi. ezonga na kombo na Yesu. Ayiba. Élévation ezonga Musala na na ye kombo na koyiba. Yesu. Ezonga oyo nyonso ayiba ezala mimbongo ya commerce ezonga na kombo na Yesu. Nyonso oyo yo moyini Satana ayiba ezonga na tongo na lelo, ezonga na tongo na lelo. Renoté. Jésus. Beta maboko, beta maboko. Oh. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Thème à montagne nabiso eza de l'accomplissement, de la prophétie à Kutana lisakoli l'accomplissement. kino na kokokisama. Cela veut dire, Wana elingi koloba lorsqu'elle ça s'accomplit, tango yango ezokokisama bien aimé, il y molingami a un changement qui s'est fait. ezali na mbongo wana moko ezosalema. C'était la parole. Ezali- Alléluia. Amen. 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 Si les musiciens peuvent être en place, Soki balanga nzembo bakoki kozala na esika ça dit qu'il y a un changement boye eza na mbongo wana moko lorsque la promesse s'accomplit. ntango mpenza elaka yango ekokisami. Amen. Amen. Ça dit que là où il y avait la maladie, Esika oyo bokono ezalaki lorsque la promesse s'accomplit, ntango mpenza elaka ekokisami ça change. yango ebongwani. Ce n'est plus la maladie, Yango eza esu bokono te mais c'est la guérison. ezali nde lobiko. Là où il y avait les célibats, Esika oyo mpenza kozanga Ça makwela change. ezalaki ebongwani c'est le mariage. ezali makwela. Là où il y avait la pauvreté, Esika oyo bobola ezalaki ça change. ebongwani Ça devient la richesse, ekomi mpenza la bozwi prospérité. ekomi bofuluki. Je dis à quelqu'un ce alobeli matin, moto moko ntongo na lelo. Alléluia. Amen. L'eau Mai s'est changée en vin yango ebongwanaki na vino dans ta vie. na bomoi na yo. Oh, les larmes de pleurs, Balobi ete epinzoli ya kolela comme notre sœur hier. lokola ndeko na biso lobi eleki Ça ya ne sera mwasi plus les larmes de pleurs, ekozala lisusu kolela mais cette fois-ci, ya mbala oyo ça sera les larmes de joie. ekozala mai ya miso ya esengo. Est-ce qu'on peut acclamer pour le Boye Seigneur? tokoki kobeta maboko mpo na nkolo. Rapidement, nous allons lire la parole de Dieu. Na lombango tokotanga makomi na Nzambe. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Nous lirons notre texte. Tozotanga mokanda na biso. Amen. Amen. Toujours dans le livre d'Habakkuk. Mokanda ya Mais Habakkuk. cette fois-ci, nous irons jusqu'au verset 4. Ya mbala oyo tokokende kino na molongo ya minei. Si Giga peut m'ajouter le verset 4. Bakoki kobatela biso molongo ya minei. Le verset 4. Amen. Amen. Et après, Giga va me préparer le texte de Marc chapitre 10, verset 46 au verset 52. Amen. Sur l'histoire des Bartimée. Alléluia. Aujourd'hui, comme nous terminons, Dieu veut que nous partions avec quelque chose Lelo lokola tozosukisa Nzambe alingi ete tokende na que nous eloko allons moko. saisir, Amen. que nous allons garder, Oyo tokobomba. que nous allons sortir avec dans cette montagne. Oyo tokobima na yango na ngomba oyo. Amen. Amen. Qui va rester gravé. Oyo kotikala mpenza ekomama. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Parce que ce qui va rester gravé là, Po ete oyo kotikala ekomama wana c'est ce qui va te sauver. yango nde ekobikisa yo. Oh, dis Amen. Amen. David, Dawidi devant toutes les circonstances, liboso mpenza ya makambo nyonso il s'est souvenu ya bandaki kobanza non pas seulement de la parole de Dieu, kaka te na liloba na mais Nzambe, il s'est souvenu aussi abandaki kobanza de lisusu ce que Dieu avait accompli avec lui. na oyo Nzambe akokisaki elongo na ye. Souvenez-vous que devant Goliath, il a dit, Bokanisa ete azalaki liboso ya Goliath. le Dieu qui était avec moi devant l'os, Nzambe oyo azalaki liboso na ngai epai ya baoso. le Dieu qui m'a aidé à terrasser les lions, Nzambe oyo asungaki nga mpenza mpo na kokweyisa to komoma bale. sera avec moi devant cette circoncis. Akozala mpenza na ngai liboso ya moto azanga kokata na ngenga. Amen. Amen. Et aujourd'hui, Kasi lelo je voulais vous donner ningi napesa ce biso qui va rester gravé. oyo ekotikala mpenza ekomami. Amen. Amen. Tendre Père, Tata na nous likolo te bénissons, Seigneur. topamboli yo nkolo. Merci, Père, Matondi pour tata ta fidélité. mpo na bosembo na yo. Merci pour ta parole. Matondi mpo na liloba na Merci yo. pour ton amour. Matondi mpo na bolingo na yo. Merci pour ta miséricorde. Matondi mpo na bosawa na yo. C'est toi, le Esaïe. Père de notre Seigneur Jésus-Christ. ezali yo tata ya nkolo na biso yesu C'est kristo. toi, le Dieu de miséricorde, Yo ndo ozali nzambe ya bosawa, le Père de miséricorde, tata ya bosawa, le Dieu de toute consolation. nzambe oyo azali ya kobondisa Sois béni nyonso. pour ta parole, Seigneur. Pambolama mpo na liloba na yo Au nkolo. nom de Jésus, Na kombo je na me lève Yesu. contre tout ce qui n'est pas de Dieu. Natelemeli nyonso Je eza les ya renvoie dans nzambe les te. zones Mpe arides. natindiki yango bisika Au nom de bikauki. Jésus. Na kombo na Yesu. Amen. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer pour le Boye Seigneur? tokoki kobeta maboko mpo na nkolo.
Habakkuk chapitre 2, Habakuke mokapo ya mibale verset 1er nzela ya yambo au verset 4. kino ya minei. Amen. Amen. Nous pouvons nous lever Tokoki kotelema pour honorer l'autorité de la parole de Dieu. mpona kopesa lokumu na liloba na Nzambe. Amen. Amen. Je lis au nom de Jésus. Natangi na kombo na Yesu. J'étais à mon poste, Nazalaki nesika nanga mosala. je veillais, Amen. je veillais Nabandaki kokengela pour voir ce que l'Éternel me dirait. mpona komona nini oyo awa kolobela ngai. L'Éternel m'adressait la parole et il dit, Kolo alobeli nga maloba pe alobi écris la prophétie, koma lisakoli grave-la sur des tables, yo koma yango tia yango likolo ya bamesa afin qu'on la lise couramment. na ntina ete batanga yango lolenge Car c'est une esengeli prophétie po ete ezali lisakoli dont le temps est déjà fixé. oyo wapi ntango yango deja Elle esetiama marche vers son terme, yango ezotambola kino na suka na elle ne yango mentira pas. yango ekokosa te Si elle tarde, soki ezowumela attends-la, zela yango car po ete elle s'accomplira certainement. ekokokisama mpenza solo. Voici son âme est enflée. Tala ete mpenza molema na ye ekomi na lolendo Elle n'est pas droite en elle, en ye lui. mpenza azali mpenza sembo te kati na ye Mais le juste kasi mosembo vivra akobika par sa foi. na nzela na kondima na ye. Parole du Seigneur. Je l'aime et je l'accepte. Acclamez pour Jésus. Beta maboko mpo na Yesu. Acclamons pour Jésus. Beta maboko mpo na Yesu. Amen. Et rapidement, moi je vais lire deux textes. Alléluia. Parce que je reviens sur ce que j'ai dit hier pour que nous saisissions et que Amen. Po ete toyeba malamu. je reviens d'abord sur Habakkuk chapitre 1, verset Habakuki 1er ya liboso. au verset 4. Amen. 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 Non, verset 2 au verset 4. Nzela ya mibale kino ya minei. Jusqu'à quand, Kino ntango nini ô Éternel, o Yawe j'ai crié, nagangaki tu n'écoutes pas. ozoyoka te. J'ai crié vers toi la violence. Nagangaki epai na yo mpenza na mobulu nyonso Tu ne secours pas. yo mpenza ozoyoka te. Pourquoi me fais-tu voir l'iniquité Mpo na nini ozotalisa yango et eza mabunga na nga. contemples-tu l'injustice? Amen. Wow. Pourquoi l'oppression et la violence sont-elles devant moi? Mpo na nini mpenza Et mipepe ya mabe eza liboso na il y nga. a des querelles et de la discorde. Ezali mpenza na bakoswana mpe bakobendana. Il y a des querelles et la discorde s'élève. Ezali na bakoswana kobendana oyo ezotelema. Aussi la loi n'a point de vie. Po ete balobi ete mobeko mpe ezali mpenza wana te. La justice n'a point de force. Alleluya, bosembo eza lisu na makasi Car te. le méchant Po ete bato na kanza triomphe bango bazolonga du juste. kasi bato ya sembo Et Mutamabe azolonga mutu ya malamu. amen Azoyonga moyenge beni. Et l'on rend des jugements iniques. amen Amen. amen Alléluia. amen Oh, alléluia. amen Bazokoselanga makambo. amen Bazoloba onga na salite. amen Pe ezozwa esika. Nena ebisa moto moko na tongo alelo. amen Ekomi ngonga. Justice nzambe etelema na vie na ye. amen Oh, alléluia. amen Bakosela yo makambo eleka na bandima. Nena ekoyebisa yo. Alléluia. amen Eza na moment moko nzambe apesaka nzela. Mais ya mbala oyo Amen. apesa so nzela te. amen Oh, na mbala oyo ah esika bakosela ye makambo. Justice nzambe etelemaka te ezosala nini? ezotelema Nalobi na tongo alelo. amen Esika bakosela yo makambo. alleluya Esika babambela yo makambo. alleluya Baloba makambo oyo osala te. hey Baloba oyo ozali te. Jésus. Justice nzambe etelemaka te ezala nini? etelema Ya mbala oyo. Ya mbala oyo. Ya mbala oyo. amen Ya mbala oyo. amen Ndenge roi asilikaki. Mm. Ntango ayeko comprendre que babambelaki Daniel makambo. Ozoyeba? Mm. Alléluia. amen nakasaki bolobaki nango makambo solo nzoka ndiza bacomprendre na bino bosalaki contre mwana mobali oyo Amen. mpo bomonaki ndenge nalingaki ye mpo bomonaki ndenge nasepelaki na ye. Amen. Alléluia. Amen. yango bokoteli ye kinzweki mpo alimwa amen ndenge na comprendre. Alléluia. Amen. ya mbala oyo bino moko bozokota na libulu yango. ya moto amen Alléluia. amen Alléluia. Amen. Ndenge esalemaki mpo na Meshak, Shadrach, Meshak, Abednego na bino ntongo lelo ezosalema mpo na yo. amen Ozobima awa na justice ya nzambe. ya nzambe Justice ya nzambe ezalaka mpo na oyo baplace bakoselo makambo te.
Ah. Mais même place où aux hommes n'abolamouté, Mm. aux autres la tête, Jésus. ça c'est l'injustice. Wana Bon, ezali en bosembo. principe, Mm. yoza moto, Amen. au mona kembo yanza. Ya Nzambe. Alléluia. Amen. Yoza la te batuba sepela batuba bonga yota la te. Yondoza, yonde il faut obo. Nabonga. Yonde il faut ose, osepe. Naseka. Alléluia. Amen. Et aujourd'hui, Lelo. fini l'injustice. Makambo wana yango Kopima esili. tozobima awa justice nzambe te ne makate sali. Etelemi. Acclamons pour le Seigneur. Tobete maboko mpo na nkolo. Alléluia. Amen. La parole de Dieu, c'est la justice. Liloba na Nzambe yango ezali bosembo. La justice de Dieu. Bosembo na Nzambe. Lorsqu'elle s'accomplit, Ntango yango ezokokisama. c'est la justice de Dieu qui s'accomplit. Ezali ke bosembo na Nzambe nde ezokokisama. Amen. Amen. Oui, bien-aimé. Iyo molingami. Je lis le dernier texte. Azotanga mokanda ya suka. Amen. Amen. Le dernier texte. Amen. Marc chapitre 10. Malako mokapo na zomi. L'histoire de... Je ne serai pas long. Nakozala Parce qu'on doit molai te. terminer. On Amen. doit juste avoir... Ce matin, on doit juste avoir ce que Dieu Na ntongo na lelo tokozwa kaka. a dit pour nous. Amen. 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 Alléluia. Amen. Verset 46 au verset 52. Mokapo ya tuku minei. Amen. Motoba. Amen. Je lis au nom de Jésus. Ils Amen. arrivèrent à Jéricho. Et lorsque Jésus en sortit Bakomaki na Yeriko tango Yesu abimi avec ses disciples, elongo na bayekoli na ye. Amen. Amen. Et une assez grande foule, Pe balobi etuluku ya bato. le fils de Bartimée, Mwana ya le Time. fils de Timée, Mwana Bartimée, ya Time Bartime. mendiant aveugle, Mosengi oyo azalaki mokufi était miso. assis au bord du chemin. Ye avandaki penza na pene na Il nzela. entendit que c'est Jésus Jésus de Nazareth, il entendit que c'était Jésus de Nazareth. Ye ayokaki ete ezalaki Yesu ya Nazareth. Et il s'est mis à crier, Pe abandi na konganga. fils de David, Mwana na Dawidi. Jésus, Yesu. aie pitié de moi. Yokela ngai mawa. Plusieurs le reprenaient pour le faire taire. Bato ebele babandaki kolobela ye po akanga Il monoko. criait beaucoup plus fort, Kasi akangaki lisu mingi koleka. fils de David, Mwana na Dawidi. aie pitié de moi. Yokela ngai mawa. Oh, alléluia. Amen. Yo. Yo. Amen. Amen. Na tongo alelo. Mm. Nzamba yokeli yo mao. Amen. Oh, loba amen. Amen. Jésus s'arrêta Yesu atelemi. et dit, Pe alobi. appelez-le. Bobenga ye. Ils appelèrent l'aveugle Bango babengi en lui mokufi miso. disant, Na kolobaka na ye. prends courage, Zwa nzunzu. lève-toi. Telema. Il t'appelle. Azobenga yo. L'aveugle jeta son manteau. Balobi ete mokufi miso abwaki kazaka na ye. Nyoso balatisa yo. Mm. Alléluia. Amen. Oh, alléluia. Amen. Kazaka nyoso balatisa yo. Mm. Lelo tobwaka kango te tosala. Tobwaki yango. Alléluia. Amen. Lelo tozolata kazaka ya sika. Amen. Awa lelo foto bimana kazaka ya si. Ya sika. Alléluia. Amen. Kazaka ya ba voyage. Amen. Oh. Est-ce que mutonga zawa? Amen. Les autres bima awa na kazaka ya libala. Amen. Kazaka ya kiekomba o balatisa yo. Lelo tobwaka kango te tosala. Tozobwaka yango. Amen. Il jeta son manteau Ya bwaki penza kazaka na ye. et se leva d'un bond, Ye atelemi mbala moko. vint vers Jésus. Pe akei pa ya Yesu. Jésus prenant la parole lui dit, Yesu azwi maloba pe alobeli ye. que veux-tu que je fasse? Olingi nini nasala mpo na yo? Que veux-tu que je te fasse? Nini olingi nasala mpo na yo? Rabouni lui répondit, l'aveugle, Abuni ye azongisi que mokufi miso. je recouvre la vue. Nalingi namona. Oh, alléluia. Amen. Nasalani, Namona. alléluia. Amen. Nasalani, Namona. oh, nasalani. Namona. Ah, balobina yoka. Te. Makamba yoka ici. Esili. Oh, ntamba balisaka. Oh, ntamba bondisaka. Oh, ntamba alatisaka. Oh, ntamba pambolaka. Amen. Oh, ntamba sombisaka. Makambwana ici. Esili. Mais comme ngonga na oyo na yoka misu nange sani. Emona. Ndenge Job alobaki. Alléluia. Amen. Matoi nange yoka. Oyo matoi nange yoka. Ya malo misu nange sani. Emona. Emoni yango, emoni. Amen. Job alobaki te ke emona. Oh, ezaloka emona. Te, Job alobaki na yoka. Amen. Amen. Mais ya mbalo oyo namo Namoni.
Amen. Amen. C'est ce qui doit arriver. Yango ekokomela yo. Cette fois-ci, Yambaloyo. tu n'entendras plus parler. Yoko yoka kaka koloba te. Mais cette fois-ci, Yambaloyo. tu verras. Yoko mona. Baninga monaka. Ye kaka amonaka te. Alléluia. Amen. Mais cette fois-là, c'était son tour. Ezalaki ngala na J'ai ye. dit à quelqu'un et comme il tourne à yo. Amen. Yo pose au monde. Amen. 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 Que je recouvre la vie. Et Jésus lui dit, Peye so alobi na ye. va, Kende. ta foi Kondima na yo. t'a sauvé. Yango ebikisi. Aussitôt, Na mbala moko. il recouvra la vie Ye amoni. et suivit Jésus Ye alandi Yesu. dans le chemin. Na nzela. Amen. Amen. Acclamons pour le Seigneur. Beta maboko pona nkolo. Moi, je parle, toi tu acclames. Nga nazoloba yo ozobeta maboko. Déjà, on va continuer aujourd'hui parce que on m'a révélé quelque chose. On m'a rappelé quelque chose de très important. Bayebisaki nga bakundoleli nga eloko moko ya motuya. Je vais rattraper ça. Ngai nakozwa yango. Et je vais faire encore autre chose. Pe nakosala lisulika mosusu. Déjà, avec ton enveloppe, écris dessus Na lokasa na yo ozwaki koma likolo. la bénédiction. Lipamboli. Tu écris d'abord de l'accomplissement et de la promesse, de la prophétie à l'accomplissement. Okomi nano na elaka pe na kokokisama na Et tu lisakoli. écris les différentes paroles qui sont sorties pour chaque enveloppe. Yo okomi penza ba maloba oya bokese nyonso ebimaki na likolo wa. Amen. Amen. Tu écris de la prophétie à l'accomplissement. Amen. Et dans cette montagne de la prophétie à l'accomplissement, moi, Dieu m'a donné la bénédiction des ouvertures. Amen. Ngai nzamba pesi nga lipamboli ya kofuba bikuke kofungwama. Amen. Amen. Moi, Dieu m'a donné la bénédiction des grandes opportunités. Ngai nzambe apesi nga lipamboli ya mabaku minene. Hein? Au combien on lit enveloppe? Amen. Alléluia. Amen. Mais non seulement lit enveloppe, au bimozo bima, au bon bien on a monté, ma nenge Marie, ma cambo angelo baki na yabo baki on a monté. Na motema. Alléluia. Amen. Nabi mina lipamboli. Nanga. Alléluia. Amen. Voilà, il y a Maloba Oebimaki. Et je vais rattraper tout cela qui, on dirait, on m'a dit, c'est comme si, c'est comme si, c'est à un moment donné, j'ai remarqué le temps est débordé et pendant que je parlais, ça prenait encore le temps. Mais je vais revenir là-dessus. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Nous bénissons le Dieu de notre Père, l'archevêque Coutinho Fernando. Est-ce qu'on peut acclamer pour le Seigneur? Nous bénissons le Dieu de notre maman, Bishop Amy Coutinho. Est-ce qu'on peut acclamer pour le Seigneur? Nous bénissons le Dieu de notre papa, Bishop John Boko. Nous bénissons le Dieu de nos pasteurs. Est-ce qu'on peut acclamer pour le Seigneur? Nous bénissons le Dieu de nos anciens. Est-ce qu'on peut acclamer pour le Seigneur? Nous bénissons le Dieu de nos diacres, le Dieu de nos bergers. Oh, tu n'acclames pas. Je veux que tu acclames pendant que moi je parle. Nous bénissons le Dieu de tous les serviteurs. Nous bénissons le Dieu de tous les papas, de toutes les mamans. Est-ce qu'on peut acclamer pour le Seigneur? Lève-toi, là où tu es, lève-toi. Accueille la servante de Dieu en acclamant pour le Seigneur. Acclame pour Jésus. Je ne t'entends pas. Oh, pousse des cris de joie. Qui recevra un prophète en qualité de prophète recevra la récompense des prophètes. Amen. Amen. On acclame pour le Seigneur. Amen. Amen. Merci. Matondi. Que Dieu soit loué. Que Que Dieu soit béni. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Oui, bien-aimé. Merci, maman. Matondi mama. Nous saluons votre présence, maman. Prenez besoin qu'on puisse le dire encore. Amen. Mais je dois encore les répéter pour que ça puisse rester. Nous avons une maman qui nous aime. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Oh, alléluia. Amen. Oui. Iyo. Nous avons vraiment une maman. Non seulement une maman, mais une grande bénédiction. Ma maman
Maman. Laisse-moi, c'est par des occasions comme ça. Peut-être Tikanga na balibaku ya boye. en face comme ça, je ne peux pas vous le Na dire. kotala yo mbunzu na mbunzu. Mais laisse-moi vous dire, maman, Tikana lobela yo mama. vraiment nous sommes conscients de ton amour Tozo envers yeba penza bolingo oyo za nango pona nous. Et biso. nous aussi, Biso pe lokola. nous t'aimons beaucoup. Tolingi yo mingi mama beta Amen. maboko. Est-ce qu'on peut acclamer pour le Seigneur? Oh! Amen. Amen. Que Dieu soit loué. Bwenzambe ya Que kumisama. Dieu nous te garde. Bwenzambe ya bombela biso yo. Que Dieu c'est-à-dire qu'il te fasse encore du bien. Bwenzamba sala olisu babolamu. Que Nzamba sola yosu bolamu ya koleka ya koleka. Amen. Oh, atondisa yo na Amen. mikolo. Amen. Nazoyeba te naloba nini. Mm. Amen. Amen. Mais Nzamba amondi posa motema. Mm. Akokisela yo baposa motema na yo nyon. Nyonso. Abatela yo. Amen. Abatela bana. Amen. Abatela libota mobi. Mobimba. Amen. Ozali pamboli pona biso. Amen. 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 Je vais vraiment être court Nakozala penza mokuse. et fais l'effort de me saisir. Sala pena makasi oyo kangai. De me saisir. Ya kosimba ngai penza. Parce que c'est ce que nous allons sortir avec, comme j'ai dit, Po ete oyo tokobima nango na mokolo na mine qui oyo va na lelo. rester gravé dans nos Oyo cœurs ekotikala penza ekomama na motema. pendant cette montagne. Na kati na ngomba Et oyo. chaque fois, Balambala. souviens-toi de ça. Yo banzaka pona yango. Amen. Amen. Bien aimé, qu'est-ce que l'on doit retenir? Molingami nini oyo tokoki C'est comme kosimba? je l'ai dit. Oyo natangi. Amen. Amen. C'est comme j'avais dit hier, cette montagne, c'est une montagne où Dieu répond. Ya eza lokola ngomba oyo nalobaki lobi eleki ezali ngomba oyo nzambe La azoyanola. parole d'Habakkuk 2 Balobi ete mokanda na bakuki était mokapo la ya mibale. réponse de Dieu Amen. Babi ete yanola nzambe. au questionnement d'Habakkuk. Ezalaki na mituna penza ya bakuki. Il dit, il a déposé sa plainte. Balobi ete akitisaki makambo Et na ye. quelle était sa plainte? Azali kokitisa mituna na ye. Sa plainte, Amen. c'est ce que Mituna na ye. nous avons, je lis dans Habakkuk 1. Natangaki na mokanda na bakuki mokapo ya yambo. Il dit, Alobi j'ai crié nagangaki à toi, epai na yo. mais rien, Kasi eloko moko te. pendant que j'ai crié à toi. Ntango nga na bandaki koganga epai na yo. Rien. Eloko moko te. J'ai crié, Nagangaki. mais Seigneur, Kasi kolo tu n'as rien fait. yo salaki eloko Tu te. ne m'as pas secouru. Yo mpe tosungaki ngai te. Alléluia. Amen. Il dit, Alobi jusqu'à quand? kino ntango nini? Natuni. Mm. Amen. Amen. Tomi no bakama lobo te. Amen. Jusqu'à quand? Kino ntango nini? Alléluia. Amen. Jusqu'à quand, Kino ntango nini? ô Éternel? Oh Yahweh. J'ai crié, Nagangaki. tu n'écoutes pas. Ozoyoka te. Nzambe. Amen. J'ai crié Nagangi. vers toi à la violence Epai na yo na et mobulu tu ne nyonso. secours pas. Kasi ozosunga te. Pourquoi me fais-tu voir l'iniquité? Mpo na nini ozotalisa yango ezali pena mekufa? Contemples-tu l'injustice? Amen. Pona nini Amen. Nzambe? Nazobelela. Neti nazobelela te. Amen. Nalingi nayebisa moto moko na tongo lelo. Amen. Le silence de Dieu Kimia ya nzambe n'est pas l'absence de Dieu. ezali kozanga ya nzambe te. Oh, j'ai dit à quelqu'un Nalobeli moto moko. ce matin, Tongo na lelo. pendant que tu sors, Wana tango yo Dieu te dit, Nzambe alobi na le yo. silence de Dieu Kimia na nzambe n'est pas l'absence de ezali Dieu. kozanga na ye te. Ah, Amen. Nzambe azoyoka yo. Amen. Oh, alléluia. Amen. Je dirais même, Amen. Nzambe asayandola yo. Amen. Oh, loba amen. Amen. Loba amen. Amen. Loba amen. Amen. Bien-aimé, Molingami. Jéricho était barricadé et fermé. Balobi ete Jericho yango pende ezingamaki mpe Et la ekangamaki Bible mpenza. dit, Bibili ezoloba. Dieu dit, Nzambe alobi je donne napesi aux enfants d'Israël na bana na Israela Jéricho Yeriko et son roi. mpe na nkumu na yango. Alléluia. Amen. Et son roi. Mpe bankumu na yango. Je donne aux enfants d'Israël. Napesi yango na bana na Israela. Et tous ces soldats, Mpe na basoda tous ces vaillants soldats. mpe na bailombe na Mais ye nyonso. pendant ce temps, Na matango wana Jéricho Yeriko était fermé, yango ezalaki ya kokangama. était barricadé. Yango ezalaki mpe Or, toka Dieu Nzambe avait déjà donné. yapesaki. Oh, j'ai dit à quelqu'un. Nalobeli moto C'est la raison moko. pour laquelle la Bible dit, Bibili ezoloba. voilà pourquoi Tala tina. tout ce que vous demanderez, Nyonso oyo bino bokoseka. croyez Bondima. que vous l'avez reçu Oyo bino bosu et vous yango. le verrez Mpe bokomona yango. s'accomplir. Bokokisama. Alléluia. Amen. Vous l'avez déjà reçu. Bino de bosu yango. Amen. Amen. Mais ça marche. Yango Ça ezotambola. est en cours de route. Eza na kati na nzela. À un moment donné, Na ntango moko. tu te dis Nzambe. Amen. Ozomona nga te, ozomona nga te. Eh, Ozoyoka nga te, ozoyoka nga te. Yesu. Nzambe. Nzambe. Oza wapi. Amen. Alléluia. Amen. Et comme neti neti.
que ba oya satana ne baleki ba oya nzambe. Ah, Non, te. ba oya satana te. Baleki ya nzambe te. Amen. Mais ba oya nzambe baleki ya sa. Ya Satana. Alléluia. Amen. Et laisse-moi te dire, Tikanga na il a lobela yo. promis, Alakaki. lorsque cette parole Nango lilobo. était dite, Eko- il dit, Alobi. d'ailleurs, voici, Tala. voilà pourquoi, Tala tina. désormais, Voilà vous lelo. verrez la différence Okomona bo entre Christ. ceux qui m'invoquent Bae bawe et ceux qui ne m'invoquent pas, entre ceux qui me servent et ceux qui ne me servent pas. Je te dis ce matin, toi, tu n'es différent. Yo sa moto na bokeseni. Tu es différent. Yo sa na bokeseni. Tu n'es pas pareil. Yo sa Tu kokani n'es na pas bakose. monsieur tout le monde. Yo sa moto Tu n'es pas batonyo madame sote. tout. Oza mwasi batonyo Toi, sote. Yo. tu es différent. Yo sa na bokeseni. Et la réponse Pe yano. à ce questionnement, Na moituna oyo. c'est nous tous, ça nous arrive. Biso nyonso ekomelaka biso. Nzambe kino mukoloni, Nzambe kino tangoni, Amen. koleli ezosila te. Nasala boye moyen te. Nasokisa boye nzaye te. Nzambe ozoyoka to ozoyoka te. Nzambe ozomona to ozomona te. Jésus. Alléluia. Amen. Liloba na yo komi lokola, ndenge oyoki alobi, la loi n'a plus de force. Makasi eza lisusu te na mibeko. Alléluia. Amen. La justice n'a Ngose- plus de force. Amen. Eza lisusu na Est-ce makasi que te. liloba na yo Amen. eza so na nguya te? Te. Liloba na Nzambe ezali ngoo. Nguya. Liloba na Nzambe eza na ngoo. Na nguya. Oyo eleki liloba na Nzambe eza te. Amen. Alléluia. Amen. Oyo eleki Nzambe na makasi aza Aza te. te. Akozala te. Pe Pe akobota. akobotama te. Dieu Zambe. est le tout-puissant. Ya leki na nguya. Dieu Zambe. est le plus fort. Ya sa makasi Dieu koleka. Zambe. est le plus grand. Ya za monene Est-ce qu'on peut koleka. acclamer pour le Oye Seigneur? tokoki kobeta maboko mpona nkolo. Amen. C'est Amen. comme aussi Jérémie disait. Lokola pe yelemi abandaki koloba. Amen. Amen. Pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Mpona nini bapasi na ngai ezokoba kaka. Amen. Amen. Pourquoi ma situation était toujours comme Mpona ça? nini likambo na ngai eza kaka Et boye. Dieu lui a donné la réponse. Mpe nzambe akopesa yano. Amen. Amen. Pour Jérémie, Na yelemia c'était, ezalaki c'est pas, si tu te rattaches à moi, soki okangami na nga, tu te rattaches à ma parole. soki okangami na liloba na Si nga, tu sépares soki okabwani ce qui, oyo ezali ya mabe, ce qui est précieux, oyo ezali ya malamu. Amen. Amen. Tu seras comme ma bouche. Yo kozala lokola monoko na ngai. Tout ce que tu diras, Nyonso koloba cela va arriver. yango Cela ekokokisama. va s'accomplir. Yango Et la ekosalema. réponse pour Habakkuk, Mpe eyano mpona ntina na bakuke c'était ce que nous avons dit. ezali oyo tozalaki na yango. Amen. Amen. L'Éternel m'adressa la parole et dit, Yawe apesi nga maloba mpe alobi. écris la prophétie. Koma lisakoli. Amen. Amen. Grave-la sur des tables afin qu'on Yo la koma lise yango penza likolo ya bamesa. tel que vous voyez là. Lolenge bozomona wana. Amen. Amen. Qu'est-ce que Dieu voulait dire à Habakkuk? Nini oyo nzambe alingaki alobela na abakuke. C'est comme ça vous voyez au verset 4, on dit, Yango wana bozomona na son molongo ya âme est mine. enflé. Amen. Ah, il n'est pas droit en lui. Ye azali penza sembo na ye moko te. Son âme, le verset 4, voilà. Alléluia. Amen. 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 Non, non. Revenons dans Habakkuk, j'étais mon poste aussi. Amen. Amen. Bon, je ne sais pas. Le verset 4, moi je sais que c'est ce verset qui dit son âme est enflée. Verset 2. Amen. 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 Il n'est pas droit en lui, Aza mais le sembo te juste kati na ye kasi vivra par sa foi. moyenge bene ya kobika na kondima na ye. Alléluia. Amen. Voici son âme est enflée. Tala Verset penza 4. molema na ye yango ekomi na tondisami na lolenge. Elle n'est pas droite en Yango lui, eza penza sembo te kati na yango. mais le juste Aza sembo. vivra Akobika par sa foi. na kondima na ye. Voilà le message que tu dois sortir avec. Tala penza maloba oyo okobima na yango. Quand tu ne vois pas, Ntango ozomona te, quand ça ne s'accomplit pas, ntango ezokokisama te, ce n'est pas que Nzamba azomona yo te. Ça ne veut pas dire que Nzamba azoyoka yo te. Nzambe ayokaka lo sambo ya bayenge be, ya bayenge be. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Mais le problème Kasi d'Habakkuk, likambo ya bakuk c'était ça. C'est que j'ai dit, son âme s'est enflée, elle n'est pas droite en lui, mais le juste. L'âme de qui? L'âme de l'orgueilleux. molima penza to molimo oyo ya moto ya L'âme lolendo. de celui qui ne croit pas en Ya Dieu. moto oyo azondimela nzambe te. Habakkuk, Abakuke tu ne sais pas yo yebi te que boye. rien au monde, Amen. oh my God, rien au monde
moko eloko moko te na ne peut changer ce que moi j'ai dit. ekoki kobongola oyo nga na lobi. Habakkuk, tu Habakkuk ne sais pas autre chose yo yebi te que eloko la mosusu. foi a toujours été éprouvée. Amen. Kondima yango tango nyonso emekamaka. Bien-aimé, écoute tout ce que dit la Bible. Yoka oyo Biblia La ezoloba. foi Kondima n'est pas seulement une ferme assurance des choses qu'on espère, ezaka kate likia mais moko la na biloko foi, bakolikia kasi c'est kondima une démonstration. ezali kotalisama. Ah, nzambe na ngai. Amen. Na ngina yebisa mutu moko. Eza ne loko moko te oyo ekosala ke yo mona bolamu na nza Na nzambe loba nsima na nga kondima. kondima Loba nsima na nga kondima. kondima Ebakisa nsima na nga kondima etalisamaka. kondima etalisamaka. Yango touti kotanga na Bartime. Amen. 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 Azoganga. Amen. Kara. Oh, loba amen. Amen. Jésus, Yesu fils de David, mwana na Daudi aie pitié de moi. yokelanga mawa. Natuni yo. Abandako yoka to abandako yoka te. Abandaki oyoka. Amen. Abandaki yoka ndamba pambola yo. Amen. Mais abandako luka mone loko moko. Amen. Eza ne loko moko esalaka ke mutu akoma ayant droit ya bolamu ya nza. Ya nzambe. Eza ne loko moko esalaka ke mutu amona nkembo ya nza. Ya nzambe. C'est ce qu'il a dit à Marthe. Yango alobaki na Malata. Marthe. Eza likambo ya asali 4 jours te. Tozali boso ya nzamba makoki Nyonso. eza likambo ya esali 10 ans te banda bomwana. Alléluia. Ne veut rien dire à Dieu. Yango elobeli nzambe loko te. Dieu Nzambe est capable de tout. azana makoki na Dieu nyonso. Nzambe peut tout. akoki nyonso. Alléluia. Amen. Bien-aimé, Molingami pendant que tu sors, wana ozobima Dieu te dit, nzambe alobeli ce yo n'est pas qu'il t'a pas exaucé, Ah, ce n'est pas qu'il t'a pas écouté, eza te mais kayoki Dieu oyo te ya dit, nzambe alobeli yo. Alléluia, Amen. la foi, Kondima. Alléluia, Amen. la foi à ce qu'il a dit, Kondima na oyo la foi alobi. en sa parole, Kondima na liloba c'est na ce qui ye. fera Yango ya que kosala. toi, Que yo, tu touches yo simba. aux promesses de Dieu. Na bilaka na Mais nzambe. écoute une chose, Amen. la foi Yoka eloko doit moko se kondima. démontrer Yango esengeli comme etalisama. la femme cananéenne. Lokola mwasi mokananaene. La Bible dit, Biblia elobi. cette femme, Mwasi oyo elle est venue vers Jésus ayaki epai ya Yesu. pour plaider pour sa fille. Mpona kolobela mpona ntina na fiko Oh, mwenye. viens à mon secours. Amen. Yaka na lisungi Ma nanga. fille Mwana na ngai est à mwasi. bout. Ye penza aza na suku. Elle est tourmentée Ye penza par atungisami. un démon cruel Na qui batemona. vont la tuer. Awo balingi baboma La ye. Bible dit, Biblia elobi. il n'y leur répondit rien. Amen. Car, Po ete. Yesu abetaye car. Alléluia. Amen. Et les disciples en ont profité pour dire, bayekoli bango bakoti na likambo mpona koloba. déranger biso. Alléluia. Amen. Yokai, je n'ai été envoyé qu'au brebis perdu d'Israël. natindamaki kaka mpona bapato ebungi Metanga ya yoki Isalaele. mwana. Moi je suis na place à Kende. Afuka makadasal. Afukami. Alléluia. Amen. Seigneur, Kolo secours-moi. sunga ngai. Si tu ne me secours pas, Soki osungi ngai te. personne Moto moko ne te. pourra me secourir. Akoki kosunga ngai. Na tongo alelo. Amen. Et sika batu basungi yote. Amen. Oh, David a dit, David je alobi. lève mes yeux vers les montagnes. Natomboli miso na ngai likolo na D'où me ngomba. viendra le secours? Esika lisungi na ngai Le kouta. secours Sungi me vient ezoya de epai ya l'Éternel, Yahweh. celui qui a fait les cieux Oyo asala lola et la terre. mpe mabele. Na tongo alelo, Amen. nalobi asunga yo. Amen. Nalobi asunga yo. Amen. Asunga ndaku na yo. Amen. Asunga libota na yo. Amen. Asunga vi na yo. Amen. Au nom de Jésus. ozala moto akosunga yo te. Amen. Na ye koyebisa yo. Ah. Aza lisungi. Amen. Ya baoyo bazanga lisungi. Alléluia. Aza makasi. Gloire Ya à baoyo Jésus. bazanga makasi. Amen. Aza molobeli. Ah, Ya ya baoyo baoyo bazanga bazangi balobeli. Amen. Alléluia. Amen. Comme les paralytiques de 38 ans. Lokola Il dit, je mokaka n'ai na Dieu personne. 38 alobi na Ozala moto moto te. te. Ah. Yango na ye liboso na yo. Yesu. Ponga naza mosungi. Amen. Ya baoyo bazanga mosungi. Amen. Makasi. Ah. Ya bazanga makasi. Ah. Molobeli. Ya Ya baoyo bazanga bazanga molobeli. molobeli. Na tongo alelo. Amen. Alobela yo. Amen. Asunga yo. Amen. Akotela yo. Amen. Ayambela yo. Amen. Abundela yo. Amen. Au nom de Jésus. reçois la grâce. Yambangolo. Reçois cette faveur. Yamba bola Que boy. l'Éternel Peut-être Yahweh
Que Yahweh. l'Éternel Ete Yahweh. combatte à sa faveur. Yabunda pona bolamu na yo. Akotela yo. Akotela yo. Akotela yo. Akotela yo. Alobela yo. Alobela yo. Ozana mutute. Amen. Ozana yayate. Amen. Ozana mamate. Amen. Pierre a dit, Pierre de la lobby. je n'ai ni or, Nazana wolote. je n'ai ni l'argent, Nazana mais misolo ce te. que j'ai, Nasio nazana au ngo. nom de Jésus, Na kombo na Yesu. je te le donne. Na pesi yo Au yango. nom de Jésus-Christ de Na Nazareth, kombo na Yesu tele. lève-toi, Telema. prends ton lit, Zwa mbeto na et yo. marche. Petambola. Lève-toi, Telema. prends ton lit, Zwa mbeto na et yo. marche. Petambola. Lève-toi, Telema. prends ton lit, Zwa mbeto na et yo. marche. Petambola. Bien-aimé, Molingami. il n'y a point autre chose. Eza lelo komo C'est soso te. seulement la foi Soki eza et kondima la te. miséricorde de Dieu Mpe bosawa na qui va Nzambe. faire Oyo kosala. que toi, Oyo yo. tu vives Yobika. la gloire de Dieu, Tembo ya Nzambe. la consolation. Obondisama. Il a dit à Marthe, Alobi na Marthe. ne t'ai-je pas dit, Nayebisaki yo si te. tu crois, Soki ondimi. tu verras Okomona. la gloire de Dieu. Tembo na Nzambe. La gloire de Dieu. Tembo na Nzambe. La foi Kondima. doit être démontrée. Yango esengeli etalisama. Le juste Moyengebeni. vivra par sa foi. Akobika na kondima na ye. Et, naomona maladie ote. Amen. Naomona bato baoloba te. Amen. Misu na ngai eza likolo ya maloba na bango te. Amen. Misu na ngai eza likolo ya maloba ya Nzambe. Ya Nzambe. Amen. Alléluia. Amen. Misu na ngai eza likolo ya maloba ya Nzambe. Ya Nzambe. Espérant contre toute espérance. Amen. Il crut. Il ne considéra point que son corps était déjà usé. Yamoni etete nzoto na ye yango si ebebisamaki. Alléluia. Amen. Mais il fut fortifié par la Amen. foi. Kasi akomaki makasi na Donnant kondima. ainsi gloire à Dieu. Donnant ainsi gloire à Dieu. Wana pe toza na nkembo na Nzambe. C'est pourquoi Yango tala tina. cela lui fit imputer à justice. Yango wana ememaki ye na bosembo. Et l'autre salaki que Abraham a mérité le bolamu na Nzambe. Eza kondi Kondima. mutu na kondima atalaka oyo azomona te. Amen. Atalaka oyo bato bazoloba te. Gloire à Mais Jésus. atalaka oyo Nzambe alo Alobi. atikaka te. Amen. Bato bazoluka Bartima atika Bartima alobi jamais. Te. La Bible dit Bible elobi. pendant que les gens le reprenaient Tango bato pour le faire bazopekisa ye. taire. Po ete atika Mais koloba. Bartimée Kasi criait encore plus Bartimée fort. kokanga lisusu makasi. Oh my God. Nzambe na ngai. Pendant que Jésus était calme, Wana tango Yesu azalaki pendant kimia. que Jésus était silencieux, Wana Yesu azalaki cela ne mpenza veut pas kimia. dire qu'il n'avait pas écouté. Wana elingi oloba te Il kayokaki avait dit te. à Habakkuk, Lokola alobaki na Habakkuk, si tu ne Bakuku. vois pas, Soki ozomona cela ne te. veut pas dire que je n'ai pas répondu. Elingi oloba te ke na Moi, yanoli j'ai te. répondu. Nga na Et yanoli. c'est une prophétie. Kasi ezali Ça lisango. marche. Yango Si tu ne vois ezotambola. pas, Soki ozomona te. attends-la. Nzela yango. Attends-la. Nzela yango. C'est l'épreuve de foi. Soki na Quand tu ne vois pas, Soki ozomona ta te. foi est en train d'être éprouvée. Wana mpenza kondima Quand tu ne vois lezomeka. pas, Yo ozomona Dieu te. permet des épreuves Nzambe apesaka nzela na pour voir ta komekama. foi. Mpona kotala Dieu kondima permet na des yo. épreuves Nzambe apesaka nzela na pour komekama. éprouver notre Mpona foi, komeka pour kondima na nous biso. exercer à la prière, pour Amen. nous exercer à la foi. Alléluia. Mpona kokotisa biso na Et kondima. bien-aimé, Molingami. pendant que tu vis l'injustice, Ntango ozobika bosembo. pendant que toi tu vis le contraire, Ntango yo ozomona makambo mosusu. talisa kondima na yo. Amen. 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 Simanango, alléluia. Amen. Yesu alobi, appelez-les. Bobenga ye. Et puis, quand il y a appelez-les, parce que kondima ya Bartimée et talisa makina mi, Na miso. amoni eloko. Molongi alembaka te. Amen. Molongi panda bato bazoloba na yatika, moyatika. Te. Tolobaka molongi atikaka, Te. mama kolemba te. Amen. Kotika te. Amen. Soko tiki lipamboli na yo tikali na nze. Na nzela. Oyebi bana Israël bango moko badekria basundola lipamboli. Amen. Amen. Mutu nini akodekrie lipamboli na ye. Mutu oyo olie amonelaka o Nzambe aloba. Mais ye miso na ye ekei les fils d'Anak. Omoni bango nde baza bashega. Amen. Liboso na bango tozala kola des sauterelles. Te na oa sauterelle. Mais na Nzambe ya monene. Ya munene. Mutu akobunda eza yo te. Amen. Mutu akobunda eza oyo aza kati na yo. Amen. La Bible dit, Bibili elobi. petits enfants, Bana mike. ne craignez point, Kobanga lisusu vous te. les avez vaincus, Kolonga bango. car Oete. celui qui est en vous Oyo aza kati na est bino. plus grand Aza que monene celui qui est dans koleka. ses morts. Koleka oyo aza na mokili oyo. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Bondela lisusu makasi loka Bartimée. Amen. Kasi ozomona mbokeseni, ozomona le contraire. Kolemba te, Amen. kotika te. Amen. Continuez comme ça, Kosala. kosambela. Amen. Continuez kobo, Kobondela. Amen. Amen. Eloko oyo komona ekosala ke omona bolamu ya Nzambe. Ya Nzambe. Tala eloko oyo ekosala ke omona nkembo ya Nzambe. Ya Nzambe. Amen. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer pour le Seigneur? Tokoki kobeta maboko mpona nkolo. Ne dis plus la justice. La loi n'a plus comme De force. qu'a dit. Amen. Amen.
aussi la loi n'a point. C'est-à-dire que malobano ils sont na bon. Maloban nzambe dans la bon moïté. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Parole de Dieu est esprit et vie. Balobi ete liloba na Nzambe ezali molimo mpe bomoi. Je suis la vérité. Nazali solo. Amen. Amen. La vie. Bomoi. Alléluia. Amen. Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nazali nzela solo bomoi. Bomo yeza na kati ya maloba ya Nzambe. Amen. Ya Nzambe. Amen. Amen. Est-ce que tu as compris? Boye sosoli. Désormais, Yebango. c'est ça la réponse que Dieu a donnée à Habakkuk. Yango eyano Nzambe C'est ça la apesaki na réponse bako. que Dieu te donne aussi. Eza pe eyano oyo Nzambe apesi yo. Ne pleure plus. Kolela lisusu te. Ne pleure plus. Kolela lisusu te. Eza na nzela. Amen. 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 Ndenge nalobaki lobi ko tosalela kondima na yo. Kondima na yo moto ekosala ke ya solo oyo eza na nzela ekomaka te esani. Ekoma. Ekoma. Amen. Est-ce que tu m'as compris? Amen. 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 Maman, je vous l'ai dit à tout moment. Nalobaka na bino tango nyonso. Là où la foi, à moins que la foi ne soit pas démontrée. Loba ete kondima ezala eloko mosusu. Ah, je bénis le Seigneur pour la grâce qu'il m'a faite d'être aux côtés des hommes et des femmes de foi. Na pamboli Nzambe mpo na ngolo asali biso ya kozala pene ya mibali mpe basi ya kondima. Vous voyez notre maman ici. Bozomona mama na biso. Les gens voient kaka, oh non, papa zate atikali asimi musala et mati Yesus munene, nesika musala kita, nesika musala kufa. Ah, loba kondima. Kondima. Moi si ya kondima. Amen. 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 Azalakata ngomba munene telemele biso ndenge nini. Ayibike ngomba oyo kombo na yosuka il faut ola. Bolala. Amen. Olala abanga ngomba te. Amen. Abanga nini te. Ayibike tozana bilaka. Amen. Alléluia. Amen. Ngomba nyose kotelema liboso na biso kombo na yango il faut ela. Elala. Amen. Yokoboro sheke yekebarababa rabababa bangombe koya kana nzela ya yokoboro sheke rabababa nakobanga yongomba te nako alléluia. Ngomba nazana somo na yote yokobobo shaka rabanabana ye baba ngomba nyoso etelemi Yahweh Yahweh ozali songi rabababa wezanga kate na tabu ya pasi Yahweh nazana motote soki yo salite mutakosala zate soki yo lobite mutakoloba zate soki yo bongisi te mutakobongisa te yango pe longisa ki Habakkuk na bana bino ke je tenais je veillais la Bible dit veillez et priez afin que vous ne tombiez pas veillez et priez afin que vous ayez la force oh na tongo lelo na sakoli likolo na yo Nzambe pesa yo makasi oh Nzambe pesa yo makasi makasi akokwesa bangomba makasi oh rabasha reçois la force au nom de Jésus reçois la force oh lekesika batu balekate oh long desika batu balongate oh yamine de salamela yo ba montagne ko ya liboso na yo au nom de Jésus. Est-ce qu'on peut acclamer pour le Seigneur? Appelez-le. On l'appelle. Car les mêmes personnes. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Hein? Mais quand Jésus dit appelez-les, tango Yesu alobi bobengai, la Bible le dit, ils sont venus l'encourager. Bango baye kotika ye. Telema. Abengi yo. Mtoto kanisaki. Abeti yo kara. Joka abetaki yo karate. Amen. Abadeko lukamo na kondima na yo. Abadeko lo. Tikana tongo lelo. Nzamba mona kondima na yo. Kondima na yo futa yo. Kondima na yo logisa yo. Kondima na yo balisa yo. Kondima na yo monisa yo bolamu ya Nzambe. De la prophétie à l'accomplissement. Amen. Amen. Je crois que vous avez compris. Hein? Parce que je dois respecter le temps. Amen. Nous sommes derrière le temps. Je crois que je peux arrêter. Parce que l'essentiel du message est déjà passé. Que Dieu te bénisse. Que Dieu bénisse sa parole. Nanya koki koloba
Putu inda tongo etana sokiyo tenzambe penase esimba mina yo. Oh, yolokota kingai na putulu osukolinga lelo na yembela yo kumama kumama Yahweh na kumama kumama mokili ezingami na loboko yayo yangu ozali aliloba Jésus yakoki kotina utuweita tongo pedana soki yote nzambe molikolo penase ezimbami na yo bonzambe na yo eumbela seko na seko yolokota ngai na motulo osikolinga lelo ngana yembela kumama Yahweh na kumama yotondangu yo mokili ezinga na loboko na yo yangu ozali na lilo yo yasuka ya bomoi nanga. De la prophétie Kouta na lisakoli à l'accomplissement. kinona kokokisama